Biso à travers le monde, au bazola na biso, awa ezali action ya écho de maman congolaise. Au monde bien écho de maman congolaise. Ezali likanisi ya maman Beya. Maman Beya asala on jana pour encadrer ba femme. Mais ba initiative boye ce sont des choses à louer. Vraiment que merci beaucoup. Tout ça na kisenzo. En tout cas vraiment hein, il faut avoir maman Beya écho de maman congolaise beaucoup ma koto. Vraiment merci. Mabe en tout cas mais avant de bana to benga papa na biso mabe école ma congolaise biso bandimaka nzambe papa na biso Laurent Mbouyi a même ça le samo avant de bana bon peut-être ma pour bon to bondela Zambé ya bokasi nyoso tata na biso ya likolo tozo sanzola kombo na yo po ndo bongezo a place nesika oyo tozo pesa o melese utina kati ya mitema na biso pona bolamu osala ka biso obatela ki biso oyebaki makanisi na biso kasi ndo kambaki po réalisation salema melesi mingi pona bokuta ni ona bandeko ba uti musika pona koyana kati nesika oyo sepeli bana oyo ebele bayeba kozwa lisalisi na kati nesika oyo dena bongo to sengi na yo ba kobatela oazali lokola initiatrice ya Asbel oyo mama na biso Beya osunga yo salisa ye obakisele bwana pe mayele pona misala misusu etami na kati ya bakanisi na ye eba kokokisama opangola pe mulongo mobimba ya bato bazakana na équipe pour que ba réalisation oyo eba kopesa lisungi bayibaso bazoya bayibazana kati ya pasi kolela kozanga tamusu setana bango eze malamu te bazana posa ya kozwa makasi po bayiba ko se débrouiller mais au moyen wenzambe bokasi wane zozanga kasi bato zo pesa mayele pozo simba bango motema pona ko pratiquer amour di prochaine lokola mana biso Beya nde pesi makanisi ete ba mama ebele o bazana ba difficulté za ba yo batangi te na kati ya formation zo disposer na kati ya basbel na ye ezo pesa nzia bato bazo mayele po ba ko sunga bango lobito lobikuna salisa esika oyo na kombo ya Yesu ezele esika bato ba ko zo kisi esika ba zo compréhension tant ba une échange na muto akoteka na kati bazana ba difficulté te to na ba compréhension te opambola ba activité zo bana koleka na kati de sikoyo kasi opesa ba angelo santu ba ko disposer esika oyo ezala ya bango pona libateli yo kama wa ebandeli ya molulu kinu na suka oza na biso elongo tozo fongola yango po bato ba ko zo kimia tozo fongola yango pose esika des autres te ndimo le sambo na biso na kombo ya Yesu amen amen merci to benga mama Ngalula yaka nanu aibisa biso école de maman congolaise zanine parce que mingi bazona la biso wana mususa pour la première fois ba monaka osunini ma école de maman congolaise zanine école de maman congolaise eza association oyo eza créée par maman Béatrice Biataka Bongo. Biataka Bongo. Voilà. Dame de fer. Oui. Azana Belgique. Nde azui likanisi oyo ya ke asangisa ba mama pona kosunga bango ba oyo baza na pasi oyo bayebi ko se prendre en charge te baye kola mwa musala neti sikoyo tozana musala ya kolakisa ba mama kotonga kolakisa ba mama kotanga toza pe na informatique tosto fongoli lisusu mais lelo nde toye awa na kisenso kotiela lisusu ba mama na biso na ba papa na bana na biso ya kisenso awa pharmacie po bakoka pe kosomba bakisi atala malamu na prix moko ya bien bon yango nde nazaki na oyo koloba merci merci tobengi papa Kabongo le secrétaire général il y a école de maman congolaise il y a côté yo ah voilà il y a bomona ozoye namona papa Kabongo kaka yende mutabota biso mama Beya vraiment vraiment félicitations maman Nessa savio maman Nessa ya penan tout le monde maman Nessa grâce makasi ya koloba ah voilà makasi oba bango nde bayila biso mama Beya en tout cas mama Beya vraiment nzambe akumisama pona ndenge makanisi ya boye mais na kosala balobaka so mutu aza vivant nde basala témoignage na mama Beya ndenge ni Beya nga basala pe témoignage na ngai mwana moko abotamaka sans anus il fallait tout le kambongo to mema ye na AJ kaka na maana yaka parce que vous allez
na Facebook nzamba abi tinda na maman message nani natindi maman message maman tu as besoin ya c'était combien encore 150 pour kofongola kosala formulaire kozo fiche l'hôpital. Voilà. Mabe ya tinda $150 nous avons na Mbinza je crois. À partir avant de comment partir en tout cas mabe ya nzamba kumisama mais malheureusement moi na kufa atika biso ya ngoza la fait parce que rebe ça mabe ya ça qui tout à ça va démarche ba que moi na potumbo to comprendre ça comme merci papa kabongo zonga naye. Mais maintenant sikoyo nani tous on a nous mais invité la bien ça rapide nana ya raté tous on avait invité surprise parce que maman ya maman à attendre invité bien surprise ya peka maman éco de maman congolaise éco kaka éco mais tata moi sina epé le sous tata moi ça m'a beya bon yo ya kindenge na éco maman de maman congolaise nayaki yaya ye moko moto ayeko yebisa biso ke il faut boya tozala okota mpe na éco de mama lokoza mpe tata mwasi ya mwana il faut ozala mpe na kati ya éco de mama yango nde toye. Est-ce que message nini et témoignage ozalaka ndenge mpona mabeya ngasa témoignage na ngai mpona mama beya témoignage ezali azosala bamakambo ya bien afungoli batelier azosunga mpe bamama bana bamikolo bampaka aosala mpona bango mama malamu aza malamu nazonga pas passé yozonga ala penza otolobaka na 16 années là bazwaki bokasi te ya kotanga kelasi ezalaki foti na bango te mbala mosusu ezalaki baboti bazalaki na makoki te ya kotinda bango kelasi kasi po babunga te mama be azwi likanisi nini azwi likanisi ete na kati ya Asbel oyo centre ya formation ezali esika bato basengeli koyekola pona kokata to kotonga elamba bato baye bakozipa nzoto malamu mama atie ba moyen na ye centre ezali na Mongafula na Mongafula esika centre wana etiami bato bazokende kozwa mayele ya sika centre mosusu ezali ya esthétique bandeko bayekolaka kosala bato baswe ya suki visage kobongisa maboko mikuwa ba massage po mutu elonge makitoko soki bato baye na tango alikwela po na kokwelana paka na posa pe kokena bandako ya kobongisa to benga na lopoto salon de coiffure mama apesi bato mayele azoti pesa bango futa bango po na kolakisa baye baso bazana makoki te po bazwa makoki po lobi bazala bakulu na pete ezali esengo mingi surtout oyebi ke na mboka na biso tozala na problème ya expression ya ba mama donc na kati ya mboka politique bazolinga basi baloba te bon batanga te basi bayebelo te mama mosi atanga ba memi abala oyebi ke mama balobi na lopoto et dit qu'une femme c'est dit que toute une nation babi nini c'est la maman qui donne la vie donc éduquer une femme c'est dit que toute une nation maman bobette tala leo tozala na kati ya commune qui sait swao na district ya Mwamba tozala na kati ya district mpo bato mosusu bayebi te Kinshasa ezali capitale ya RDC ezali miloire ya RDC ezali capitale ya bainstitution bon esika nazokoloba boye eko yango ese ekomi na kati ya kiseso awa eko ya bamama donc ekomi ntango ya bamama mpe baloba bamama balongola complexe balongola na futurité bamama barefléchir ndenge moko na bapapa parce que d'abord maman nde amemi papa 9 mois non maman amemi papa 9 mois mabeboti tobenga première dame alba mingi te aya tosala plaisir yaka a inauguré première dame ayeko inauguré pharmacie na Kisenso voilà éco de maman Congo voilà moutako inauguré pharmacie eza bongo la première dame donc les beaux mona tozana Kisenso on dirait que Kisenso awa esika bayeko inauguré pharmacie éco de maman congolaise on dirait que Kisenso donc total comment est-ce que collègue bon, comment est-ce que Kosalama donc Maman Bobette. Oui. Awa bala Kinshasa bala Congo DC ba diaspora. D'abord c'est peli na initiative ya initiatrice pe présidente na biso eko ya ba mama. Na kati ya Bela. Mama Beya. Mosi mobali. Mosi amayele. Oyo ata azali libana mboka me azali ko penser na peuple na ye. Tala mosika esika mama azali na Belgique. Mais tala esika oyo aye ko penser na bale ya Kisesu. Au contraire, on a quand Kisesu toi là ba député to voter. Toza na ba sénatrice, ba sénateur. Mais pour moi la motasali moi zese ya boye. Ezate.
intérêt personnel. Au contraire, maman, les lorsque mboke est considéré, surtout maman, ce qui va montrer à solo, à travers l'écho, il y a ma maman congolaise. Donc, qui peut qu'on revendique le droit à la biso. Ok. Inauguration et la pharmacie Éco des mamans congolaises en direct de Kinshasa. Ça se passe avec la première dame, Maman Nassanjo. Donc, je représente la première dame de la RDC, l'épouse du chef de l'État, Maman Denise Nyankero Tshisekedi. Je représente en tant que la première conseillère du chef de l'État et je représente notre ministre de notre tutelle de la santé. Parce que les Congolais, les Congolais, ils ont soutenu Bangoyo. Et ça, depuis Bakena Potowana, comment la bango bamusu kutu bakoma ba combattant. Et ça m'a bête pour la se battre pour la Congo. Mais quelque part, baso ko perdre du temps. Tala makambo mama be azo ko sala. Chaka ko. Papa Kabongo. Papa Kabongo sawa. Papa Kabongo. Nazali artiste et comédien, babenga première dame d'Afrique. Nous avons représenté la première dame de l'Afrique centrale. Commençant par distinguer première dame, la mère de la nation congolaise, l'épouse du chef de l'État. En tant que corps médical, Denise Nyankero Tshisekedi, en tant que la première conseillère du chef de l'État que je représente, avec notre ministre de Santé, son excellence, Oyo a représenté na ba corps de santé, ba docteur Minganga Nyoso. Na ye pour la kofungola écho de maman congolaise. Pharmacie yo et ye pour na kosunga peuple ya commune ya Kisesu. En particulier district ya Mwamba. Parce que ngai pe na vana kana commune ya Lemba mais na zawa la Kisesu. Pas malade ya équipe à la place cité. Okoyi kozala ozana na ngaliema nafuna me oyaki kotala ndeko na Kisesu me fèvre kangiyo. Pharmacie kosunga yo. Mama, zwa. Ça sopa kita mutema kombo na Yesu Kristo awa tofungoli yango. Mama beya. Tofungoli ezali pona bakoko. Ezali pona bakoko na kombo na Yesu. Ewo! Maboko! Oyo ezali fait oyo Maman Marie ayebisaki Yesu alobi masanga esili. Zango yango donc fête eba. Yesu asekbaki na cimetière. Nana monaki Yesu asekbaki. Maman. Nana monaki Yesu asekbaki. Maman. Nana pesaki sango ya lisekba Yesu. Nani? Nana botaki Yesu. Kokota na kati Maman Nassanjo. Nana botaki président Tsaka Congo. Nana Melissa Tsaka Congo libele. Pesa mandam. Tosepeli kofungola écho de maman congolaise na sanza misato po za sanza ya ba mama. Yango tozali ko bengisa ba mama nyos. Merci. Maman Bobette. Voilà, merci. Siko awa mama la première dame ba prier za ndenge nini kozatika batu banda suko kima mama awa moko humanitaire ezali seulement kapona ko assister peuple autochtone ya commune ya Kisesu. Oyebi ke kisangami na matete omoni pharmacie district ya Mwamba okomona ba pharmacie o mama za na ba projet ya kofunga même hôpital. Mais problème autozo yebisaka na bateau ba na ba bonne foi bon soutenir école ya ba maman congolaise. Premier ministre mboka na biso excellent Sama Lukonde, président de l'Assemblée nationale professeur Mboso, président du Sénat docteur Bati Lukwebo, docteur en économie. Tala ba congolaise ya ko soutenir bango o mo sa tonga mboka te siku il faut biso to sa nini o za ko tonga mboka te. Eza toko tonga mboka na maloba.
balobi mosala leka maloba donc soki santé no eza malamu te mama okosala mosala malamu te yango omoni mama alobi toyebi ke bitumba ezali covid-19 ezali changement ya état de droit ezali mais il faut kobunda mpe mpona santé ya mona ya Congo bacongolais majorité nde tozali awa majorité oyebi ke mboka na biso bangungi bazali awa bamaladi ndenge na ndenge typhoïde mais soki ozomona bato lelo bazokokufa mosusu kozanga kaka pharmacie ya boye bahôpital eza awa mais pharmacie eza te bazopesa mama losandoa oh babani na mama na sandoa maman c'est mon droit la santé n'a pas de prix maman malaria banini kosu nyonso tu omema na ndako mama omemela bana omoni sikoyo balobi monganga minganga eza yesu mais yesu apesa mayele na minganga soki lelo papa oyo mama be akanisi ngai na bamedikama ya boye même yo nde oza wana mama bobete baomona oza mosi kitoko kende komata kilo bakozwa na banyama na libumu na wana okokamwa bobete bazokomona wana mama bobete ozali parmi bajournaliste ya basi oyo bazosala fierité ya parité na presse aligne na mboka na biso otalamaka moto akosa te oza mwasi kitoko naomona oboye ndeko nanga mwasi elongi na olokwa susa mai merci beaucoup ditama lokwa pomme de terre tosola na papa tokutia na kati ya pharmacie papa bonsoir bonsoir kombo nani papa kombo nanga Delo Kamanda papa Delo oza corps médical puis oza kaka mutu non naza corps médical naza infirmier oza infirmier donc yo nde mutu oza awa expliquez biso nanu initiative oyo et puis quoi ko placer ngona kisenso est-ce que ça ezaki facile non, ce n'était pas facile. Très difficile. Mais na courage ya maman, na biso ba représentant na awa na kisenso, ndo moni eloko oyo evandi. Mais tu dis que ba projet est belé ensemble. Mais est-ce que ba kiso pesa périmètre, ça ba kiso moko eza bien? Non, ba kiso eza périmètre eza wate. Na ba kiso eza pembeni pona eza la périmètre eza te. Ba kiso nyonso eza sika, tango ezokota bisomo toke somba totali ba date inspiration nyonso tout eza calme. Tozela pe ko ba kiso ko utana ngambo ya mikili ya poto. Nyonso tout donc awa pena eza la pharmacie liboso na kisenso. Quand on a la pharmacie liboso na kisenso, na bien le nini to raisonner. Donc pharmacie liboso na kisenso. OK, merci. Un mot na ba habitant nyonso ya kisenso na minute. OK, pharmacie ya mwana tozela ki yango tamulai yango yeye. Eza na prix moko abordable. OK. Mama Biata a pesi cadeau na kisenso. Donc ba prix o eza ekozalawa o eza awa partout ezati. Donc to tie de façon que to aider population kisenso oyo baza koto, c'est ça. OK, merci beaucoup. Donc ba ça la pe awa baza ba corps médical. Corps médical. Awa nyonso donc santé. OK. Merci beaucoup papa tozaki na déjà libanda. To bima na biso libanda ya po. Papa bazo mbela ote. OK. Mieko de maman congolaise. Mieko de maman congolaise. Mama Béa yesengi tozala branché. Mieko de maman congolaise. Yesengi tozala branché na kati ya masolo. Yango nde kozala tozala iti. Bato nyonso esengi tozala initiative na mama congolaise. Po biso tozala ini esengi tozala na eko congolaise ya mama Béa. Mama Béa. Mama Béa. Tozala eko na mama Béa. Tozala eko. Chaque Congo lobby président tozala ini na chaque Congo tokozala bien déterminé na chaque Congo tokozala ini mama Béa tokozala eko. Merci le président. Solidarité avec l'école des mamans congolaises.
solidarité avec l'école de maman congolaise. Yango wana na auto ya bisabino ba congolais surtout ba maman. Message on a ko lancer en pas ya ba grande dame. Pe présidente ya école de maman congolaise. Maman ya ko éveiller conscience ba maman. Na kati mboka na biso ba maman ba yebaka valeur na bango te. Ba yebaka ko promouvoir misala ya baninga te. Ba maman tolonga na kotonga. Tolomba, tala bana bango bazo kotanga. Ba mama boya, ba mama boya. Ba mama bakima kaka. Nasa mosi lo kwa bino. Mosi la pele bena. Boya, boya, boya kotanga. Boya bino boya te. Tala mwana. Ata biso ya kosta musala kaka. Yeso obenge kana pubunda yembanga. Mama malembe. Tala makasi me malembe. Mama tota moko. Mama tala ba komi nini? No baba kasi toza élève te. Mama tanga. Balobi école de maman congolaise. Mama yo tanga na tourno. Ba komi nini? École de maman congolaise. Et la kisini école de maman congolaise. Et la kisini. Donc le laka yaba maman donc quoi donc le kito yaba maman c'est parmi ba maman yo bozanan oza maman congolaise c'était comme la classe ni 6e donc finaliste bientôt là diplôme d'état dans 2023 va avoir diplômé d'état yo besoin la classe ni 6e donc maman Beya maman wakaka bon maman n'est pas futur maman. Ça veut dire maman. Oh, il y a ça l'initiative. Comme maman Beya. Il y a Takabon. Azali na kata Bercy. Azali diaspora. Il y a moi aussi. Mais tant ici, Azali na Potokuna. Namboka bakoko na biso. Banoko, baberge. Mais azoko passé. Pas ba musu na kisasa. Ba mo na kisasa ka Gombe. Kaka bandane. Kaka Kitambo. Kaka Lemba. Kaka Kalamu. Mais tu as qui sait super d'accord commune. Donc commune monsieur les qui commune monsieur César. Ils sont tout dans la carte qui ça. Donc lui oh les amis commune à bien affilé. Il y a autre 5 vraiment que bino ba maman ya commune qui sait sous. Les rombo ici nous va na moyo pharmacie yango. Yo appelle on sepela moko aussi sa classe. Donc on va aux amis ça la tato bobali. Bon penser pe la commune na bino bon exemple. Shalom, c'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na ye kopé sabino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo et si la kate. Mais mingi nazana besoin ya ba oyo ba tambola partout. Oyo ba luka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba vio pour ko luka ba délivrance et simbate. Nazana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki. Awa ba benga ngo terminus. Awa ndezali sika ba démonios surtout basukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bikate na ne salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bo fukama bo senga Saint Esprit ala kisabino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bo beta Papa Moïse prophète TV boko mona ba témoignage ba te belé oyo babika déjà oyo basala. Nakumisi nzambe ya Hosanna, nakumisi nzambe Papa Moïse kwa bikisinga na maladie estomac. Na banda ko souffrir mingi na estomac. Ezaki soke kanginga na zo lala te, ezo sala pasi tina mukongo moto ezo bimanga e. Kolia madesu pasi, babilo musu kolia ngo très difficile. Depuis Papa Moïse abondela pona ngai na zo kimia. Nzambe Papa Moïse asalinga minene abikisinga na estomac, na melaka lisu pantomètre te na boaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzamba Pambola Papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, où vous en contrat, où vous Moussala, après quelques temps, Kakaboye, Mkolo compagnie Yini ou Kabou, sans raison valable. D'ailleurs, au coup de prophète Moïse, le prophète Moïse a homme de Dieu.
Aza homme de Dieu, tout ça va aventure. Aza vraiment Moussa Nzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, masque à réger. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé Nyonso. Nzambe a fumé la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont yokaté. Docteur Baibisanga Eko yokaté. Il y a deux rendez-vous dans l'hôpital ya Minene. Baibisanga Eko yokaté. Moi, je peux passer à l'opération PSAT. En tout cas, na vanditi lelo na yoka kana ngai te na lito na nga gauche. Mwana na yo komo na nani? Na yo ko lobi mwana na nga komo mwana na nga liboso komo na nani? Marcel. Nazoka nakangika lito yo kaka nazoko na oyo banda koyoka te, ça veut dire que la yoki Nzambe ya ngai. Oh na pusi ku téléphone musika prophète. My God. Nazozela bino nyonso tout dans moto. Pour une augmentation de la poitrine et des fessiers, utilisez la pommade Tozawatai. Grâce à sa nouvelle formule, mesdames, la crème Tozawatai augmentera vos seins et vos fesses, mais également vos hanches et vos mollets. 100% naturel. Cette pommade sera également efficace pour les hommes car elle augmentera et vous rallongera votre pénis. Alors contactez sans plus attendre Nicole Malonga au 06 05 50 23 18. 06 05 50 23 18 et via le site internet sur www.tozawatai.com. Une pommade, tout ce qu'il y a de plus naturel. Santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comme on a sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute. Nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermique, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motopathie intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. Awa ndebisika na sechaka ba plante banzete ba makasa ya ndenge na ndenge depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesibino mbote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina, Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pour représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que tozo futela et puis difficulté à foutre la bana minerval pour to chute au bandaki. To pesa qui avance mais tikali ndambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete et puis ndambo l'état pesingai. Pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a sous fazer dans zelate. C'est difficile, il y a aussi un moko. C'est pour ça que nous lancé appel na bana nyoso nzambe pour la classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyoso baza cœur sensible, pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukanga mina université
Kimbangiste, avenue comme on a Marin, le numéro 16. Numéro de téléphone, biso pour na bateau, balingi ba contacter biso pour na ba détail mon sousou, ils a plus 243 89 72 32 229. Bisenga senga sanga na le mipi ya pesanga kabela nga bisenga senga yesi mokoni ni ye bato bakolia pe na sima na ngai yesi mokoni ni ye bato bakolata pe na sima na ngai yesi mokoni ni ye bato bakovanda pe na sima na ngai na le mipi ya bisenga senga sanga londa ye lokota ngai yeso yeso lokotanga yeso yeso lokotanga Jésus kotikanga ite lokotanga yoyo tombolanga yeso tombolanga yeso yeso tombolanga yoyo Sawa fako sawa fako watiti shina nsambi watenzelela watiti shina nsambi watenzelela yeso yeso lesa mukatanga lesa mukatanga ye lesa mukatanga lesa Alléluia chilo soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yende nzambe libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yende nzambe libela lelelelelelele nalingi mobala oyo